Bino ba ebozomi na chango wa makambuyo etali bino melulu monene ya bopanzi sango ya kolo Yesu Masia ebongisami po na bino otolobi la grande visitation divine a chango. Eko Zala, mokolo ya samedi le 15 février 2014 na ngonga ya 15h. Na stade municipal ya Masina, na mamona likambo. Tolonga lokuta ya Satana Kadiam Pemba. Ndeko, kusangate. Tango nzambe azwaka mokano ya kutala bana na ye, bilembo etika laka. Yomoto zana bokono, yaka. Yomoto mosale zo zwamate, yaka. Yomoto bakanga, yaka. Libote ekendaka libosote, yaka. Yomoto zanga mabota, yaka. Ngonga ya visitation divine, ekoki. Na mosali ya nzambe, episkopo ya yambo ya Afrika. Tate keke ya misato, Paulin Mwewa. Ndeko ya Masina, Kingasani, Kimbanteke, Tsele, Pasa, Jili, Limete, Matete, Pekin Chasa Mobimbe, Tobengami, na milulu oyo. Boye, elongo, tolonga, lokuta ya Satana Kadiam Pemba, na mabota na biso, na misala na biso, na kelasi na biso, ba mamambo mbongo, tozangate. Mokolo ya samedi 15 février, na ngonga ya 15h, na stade municipal ya Masina. Tokoku misako sanjola Yesu, nanzela ya lo yembo, elongo, na sœur Marie Misamu, frère Paul Balenza, pe Christina Chucho, oyo ya mboka Tanzanie, basali na nzambe, pasteur, apôtre, prophète, docteur, évangéliste, diacre, diagonèse, serviteur, servant de Dieu, bo bengamien, na conférence monene ya balilitaire, oyo ko salema, na salle de fête estras, et swami na Masina abattoir, mokolo ya mardi 11, pe mercredi 12 février, na ngonga ya 9h, tikino 12h. Pouye, na visitation mon nene, pour na affectation, yaba ministère nabino, pour zangate. Ndeko, lokute à Satana, et komi na suka, pengonga ya visitation divine na chango, et koki.